Bonjour à tous. Napesi mbote lisusu epa bandeko nyonso mbote. Topesi bino merci. Merci mingi pour la disponibilité na bino. Makambo ezali ebele na mboka oyo neti bino moko boyebi. Kobika na mboka oyo ezali pasi. Mikolo nyonso soko otelemi te, soko obimi te, ozwa ndunda te, ozwa pondu te. Mais bino bo sacrifier ngonga na bino depuis tongo ti ere oyo. Il fallait bozonga sima ya kosambela, bozonga boluka ndenge nini matembele po bana babika, bana balia tout ça. Mais bobobi peza ngonga na bino po bosangana na biso. En tout cas, na kombo ya président na biso, Papa Félix, na kombo ya ONG na biso Congo Stroke Association, na pesi bino merci encore une fois pour na sacrifice au Bosali. Sans plus tarder, na kopesa pe merci koleka epa ya baganga nzambe na biso. Baganga nzambe na biso ya Saint-François oyo bandimaki ke tokutana na bino lelo na esika oyo. Napesi bango merci mingi. Nzambe apambola bango pe misala ya bango mikende liboso. Na yango toye awa pona koyebisa bino makambo etali AVC. Boyoka kakaka tango nyonso AVC. AVC. Ebele bien sûr babeli. Ndambo na kati na biso babeli AVC. Mais bakomi tu na katango nyonso. Likambo yeuteli biso ndenge nini. AVC ebanda kadenge nini po moto abela AVC. Po kaka na mboka na biso oyo makambo pe ezali ebele. Epai mosusu ba pasteur ya mikolo oyo bakomi ebele. Biso bakala basango bazali kopesa biso mate ya malamu kosali boye tout. Mais lelo oyo ba pasteur pe bakomi ebele na mboka oyo. O AVC eutaka epai tata mwasi soki aloki yo. O malade oyo pasteur akoyebisa ke non kona yonde asindeli yo abwakeli yo AVC. Kwa AVC pe komi ya kobwaka ndenge toyoka na mboka oyo. Makambo eza ebele. Information ezali malamu te. Ba mosusu banganga bakopesa information ndenge mosusu AVC ezali po boswana kana tata mwasi na hotel kuna ndabwakeli ezali eloko wana te. Yango biso Congo Stroke Association na mitindo ya mokonzi na biso président fondateur tosepelaki ke tokita awa na paroisse Saint-François po tokutana na bandeko ya kitambo awa to ya pembeni to expliquer bango AVC eutaka lolenge nini. Bokanga ngai malamu. AVC ezali bokono moko eutaka na makambo ebele. Bokono AVC eutaka na makambo ebele. Tokotangela bino ndambo ya makambo oyo bokoyeba ngo facilement. Po bosalake mbala ya sima AVC ebeta lisusu bino te. Pe meme bandeko na bino bazali na bino bakosumba bino babela pe AVC te po soki ngai malade. Moto ya kokengela ngai pe soki akoyi malade. Merci makambo komi matata. Yango tozali wana po tote ya bino po moto abeli AVC akoki pe kobela lisusu mbala mibale to misato AVC lisusu. Mais ba AVC akobela kambala mibale misato bongo nde mabe. Ya mabe. Yango foto te ya bino po boko ya lisusu na AVC wana te. Ya liboso. Soki bomoni biso toko zwa Docteur Calvin aza kotuba bino
nini awa tonga moke po ayeba sucre na bino. Namonaki docteur Joseph azozwa bino tension na liboko po ayeba tension na bino. Ngai moko pe na bandaki kozwa bino ba poids nayeba poids na bino. C'est pour dire ceci, AVC eutaka na makambo ebele ya liboso. Bokanga ngai malamu. Makambo etali tension. Il faut kotalisaka tension ngonga nyonso. Ngonga nyonso, il faut kotalisaka tension. Et pas abamindele ezalaka ta chaque 3 mois, il faut monter le contrôle kaka. Abilité, chaque 3 mois trimestre on le contrôle pour ayeba tension na ye, ayeba sucre na ye, ayeba cholestérol na ye. AVC utaka soki moto akobela tension. Tension yango ezali ko soigner malamu te, azozwa soin ya tension na ye te. To azozwa yango mais azo respecter ndenge minganga bazo yebisa ye te. C'est-à-dire négligence. Aux en attention, aux en négligé, aux en crise, c'est n'est pas basengi. Et comme même ayo na AVC. Et là, quand il faut soit na boka na malamu. Yami balé. Ata ko bela attention te. Docteur Calva a dit qu'on doit bino sucre pour eba. Azo abanayo beta bino tonga pour eba sucre na bino. Soki ozali na sucre, oye ezali likolo. Sucre ezali likolo, c'est-à-dire que mutu soki aleite kobanda aliaki ya suka lobi na 18h to 20h ya suka oye na tongo kolia te bameki yo sucre. Soki sucre ezali na se ya 110 de malamu. Sucre na se ya 110 ezali malamu. Soki sucre leki 110 111 et comme il a 126 babengaka yango na lopoto hyperglycémie, c'est-à-dire que moto wana azali moto ya kosurveiller ye kolia na ye, il faut kosurveiller yango basucre délétère mafuta il faut moto wana kosurveiller ye. Et puis après 3 mois botala lisusu ye, ici comme même après 1 mois botala lisusu ye. Regardez maman. Soki eleki 126. En tout cas, biso baminga katolo bakako. Soki sucre ya moto eleki 126. Consultation misato. Oye aliboso a 132. Na biso maman kende nano kitisa biloko ya sucre, kolia biloko mingi ya sucre te. Melaka pe mai mingi. Sala moi physique. Na pesa no yokisite. Oye mbala mibale ya consultation après 1 mois. Et là pour alikolo ya 126 malgré qu'on y a qui n'a tongo te. Na ibo saba yaka mbala misato. Oye sous consultation mususu. Après 1 mois ya misato. Soki sucre na ezo kitana se ya 126 te. Et que oli a kate na tongo après oye la na consultation. Déjà ozali mutu moko ya kopesa ba kisi ya diabète. Donc, ce qui m'a mis ça, il est qui ça 26 et ça m'a dit. Mais ce que normal les alliés, c'est à 110. Entre 110 et 126, il faut toquer la macamounion sur Zolia. Il y a Zolia, c'est de suite. Donc, il faut, ce que vous allez dans mon bon il y a soukali, on va dire le diabète, il faut soigner un mot. Ce qu'on soigne en gros, c'est comme les maillons à l'île, AVC. Il y a des personnes qui ont tension. Il y a une balai dans le diabète. Il y a mis ça, cholestérol, mafuta. Il y a mis ça, il y a mis ça, pousse. Pousse, belé, pousse, mafuta, nini, makambo belé, banyama. Qui ça, ça, il y a sous le lit à Pondou, Nandundate. Pousse, mipanzi, naebite soki nini, makoso, makambo ndenge na ndenge, ya mafuta yake belé. Soki biloko wana oza toza kolia kota monyoso bien sûr mais
tokolia yango mpo mpasi ezali me tobosanaka ndunda te bandunda ebele mpo biloko nyonso wana mingi ezomema mafuta mafuta ya sikoyo nde babengaka cholesterol cholesterol soki ezali ebele emema biso na nini AVC donc soki ozosala malade ya cholesterol il faut que ne pas baminganga batala lokola cholesterol mpe epesaka mpasi na nzoto te koyeba pe te ekosetu kaka mbala moko osali AVC alors ke cholesterol ezali mingi na nzoto yango il faut kolekaka epa aminganga mpo batalaka mpe mafuta na yo soki mafuta emati bapesi bakisi ezali ebele bastatine balingi bapesa yango mpona mafuta liboso tension ememaka AVC mibale diabete ememaka AVC misato cholesterol ememaka na AVC ya minei makaya surtout biso mibali makaya facteur moko matata makaya soki toza kofume cigarette à tout moment na bamikili ya poto moto aofume kuna meme ba 20 cigarettes par jour bake moto awa meme ezali mpe ongo facteur ya makasi mpona komema yo na AVC toyokani papa Etienne facteur makasi mpona komema na AVC donc makaya kotika makaya complètement toyokani ya mitano masanga bapekisi moto amela masanga te me balobi boye excès ya abus d'alcool ekomema mpe yo na AVC kisasa toyinga komela masanga molangi moko te ifo bayebaki toza na mbongo etondi mobimba table mobimba bakoya etondi banini ezali risque munene puisque masanga ebele ekomema moto na AVC ndenge mindele barekomandaka balobi ke 20 à 30 grammes d'alcool par jour ekoki 20 à 30 grammes tala molangi ya ça s'appelle comment midi 33 centilitres équivalent à 10 grammes d'alcool talaka exemple wana moke midi 33 centilitres ya bière eza équivalent à 10 grammes d'alcool bon soki balobi que 20 à 30 grammes c'est-à-dire que 2 à 3 bouteilles à midi omoni ke ezosenga moto azala na discipline makasi c'est-à-dire que soki exagéré koleka masanga mingi en tout cas ozala na tension te ozala na cholesterol soki kaka masanga eleki mingi ozali candidat mokolo moko ya kosala te AVC toyokani sawa apart wana bafacteur mosusu mpe ezali mais eloko na koyebisa bino globalement koloba nini soki ozokontrole babiloko nyonso wana ozokontrole tension ozokontrole sucre ozokontrole cholesterol ozokontrole même masanga ya komela avec réserve modération ozoboya komela kofume cigarette évidemment il faut pe otobengaka exercice physique kisasa bamama balinga lisusu kotambola makolo te awa kaka akoma velodrome nani taxi mama balinga lisusu otambola makolo kisasa te alors que nzambe asali nzoto na biso oyo eza te ke efandaka na repo kana nzambe asali nzoto na biso oyo po enyokwamaka mpe moke enyokwamaka mpo soki ntango ezonyokwama mitoki ezobima mitoki ntango moto osala otranspire asebe marche à pied ainsi de suite azotranspire na kati ya mitoki wana biloko ebele biloko bokomona kaka motoki zwaka motoki na yo ya nzoto me kaka okoka mweti mwa mungu ya moke nzambe aza nzambe moko matata c'est-à-dire que sel ezobima wana sodium ezobima chloride de sodium de mungwa or na moto ya attention topekisaka eke ali ya mungwa mpenza te
banususu kuta bake kolia Mungu ate pona nini Mungu ematakation. Donc au moins kitango ça l'exercice physique ma transpiration ezobima mitoke ezobima Mungu adeja ozobimisa pe wana ozoyeba te Mungu ezobima na kati ya nini composition kaka ya sueur wana ezape na glucose na kati sucre na kati ya nini wana ozobimisa deja ba sucre wana ba lipide mafuta pe ezali na kati ya transpiration wana to mona kaka neti mitoki makambo ebeleza na sai eza na kati. Chaque jour transpirer bongo, ozo sala moi exercice physique. Chaque jour za na sengi, moi physique, moi ko bima. On moni que sucre et kobima, ozo ebimisa déjà sucre na zoto, ozo bimisa mungu na zoto, ozo bimisa cholestérol na zoto. On moni que risque ya kosala AVC et kozala penzake. Toyokani. Donc soki on a dit biloko nyonso wana. Ba conseil bien sûr puisque ezali kaka AVC ezali kaka côté ya bakisi te ezali pe ndenge ya kobika il faut pe ozala ndenge ya kobika oyeba kobongisa ndenge na yo ya kobika nde tobengako ba mesure hygiéno-diététique mesure nde ya nini yango 1 exercice physique en dehors ya ba mesure médicamenteuse en dehors ya bakisi ata papesio ata na ebisio soki oza ndenge oke na Europe lelo ata na Asie soki wapi ata na Inde lelo docteur ata moko ya mokili ya kokosa yo te kino akoyebisa yo te kino atuka na kopesa bakisi boye mais la pour attention na yo et puis bia biloko ya Mungu ebele ekosala eloko te lokuta akoyebisa tu yo ke diminuer Mungu na yo. Malgré qu'on peut se bakisi na ende kuna na ende na Suisse ako peut se bakisi ko le kata bakisi na biso mais ako so ake mama papa kitisa muke Mungu na biloko na yo kitisa po yango ezali très important puisque okoyi ko pesa ba ko pesa ndapo mbabo bakisi mais ce que zo mere baba régime te c'est-à-dire que Mungu mingi te na biloko na biso ya kolia Mungu mingi te c'est-à-dire que sukali mingi te na babiloko na biso tolia si otiti ezala sukali mingi te sucre mingi te e ba coca ba fanta komela mo mingi pe te et puis mafuta mingi na babiloko na biso te soki o respecter kaka bakisi o boy pe biloko wana tozolo bakino anga na omelanga bakisi problème da ite na kolia na nyonso ndenge na monya kolia atuka ozana garantie te kwa BCP ko kanga yo na bakisi no ebele wana na mbongo na wana BCP ko kanga yo. Donc il faut qu'on respecte le régime makambo nyonso wana nde yango na français balobaka bi manger bato alopoto balobaka bi manger bio varié c'est-à-dire que biloko ndenge na ndenge eloko moko kaka mais surtout manger moins salé, moins sucré et moins gras. Ne ba ndeba conseil ya kabiso. C'est-à-dire que Mungu apeza mingi te na babiloko na biso, et sucre peza mingi te na babiloko toliaka, et puis mafuta mingi te na babiloko nyonso toliaka. Moins salé, moins sucré, moins gras. Toyokani sawa. Na kosukisa na eloko moko kisasa tolingaka eloko moko te ndunda na bambuma biso tolingaka ko moto moindo alingaka mbuma te fruit to babengi fruit bambuma mapela si webi mapela ba pomme rouge na ebite ba manga malala mais mutu mondo alika biloko wana te nde eza pasi mingi biloko wana esungaka puisque ezali na ba vitamine C na ba antioxydant yango esungaka po ba malade ya pambambe komela biso te toyokani donc bambuma ezali très important na vie na biso. Par jour, on peut lire au moins 5 fruits par jour. 5 fruits par jour au moins. On lit à 5 fruits. C'est-à-dire, on lit
puis les légumes surtout les légumes très très important dans la vie pour les cabanyama au kazabi ba mo ba yaka oh yekuna yaka ngombe mbonyo yekuna mugui mais akeba pour le soir quand même pour le moment mais ndunda bapekisa moto teke non